Na bien, pourquoi bozala so oyambi mwana motu, okomi soki asali mabe na obenga mama na yo, na ofundo mpa mama na yo: "Tala mwana na yo makambo osala, tala mwana makambo osala, ase comporte mabe, asali boye, azongisi boye." Ekomi barapport kilikili. Mais soki mwana no asali mabe, ofunda epa nani? Oya na moto aofunda ye te. Donc comportement ya mwana na yo, caprice ya mwana na yo, bizaleli mabe ya mwana na yo, ozocacher yango, ozobomba yango. Mais oyo ya mwana moninga nde okobenga: mwana no asali boye, mwana no azongisi boye. Mais pourquoi comme ça, bandeko na nga? So ozobomba mwana ndeko na yo, faut okanga motema, zwa ye lokola mwana na yo, bokola nde obokola ya yo. Comportement na ye ya mabe, supporte yango ndenge osupportaka ya mwana na yo. Mingi banyokwama, bandeko na ngai ebele baza banyokwami, bavanda na ndako ya bafamille, na ndako ya bandeko, banyokola bango, bamaltraita bango. Baoyo mpe banyokwama na ndako ya babelle mère, baza oyo mpe banyokwama na ndako ya ndako na bango moko, ndako ya tata na ye. Mais mwasi wana ye aye komaltraiter ye. Mingi babenga bango bandoki, mingi basali baréputation na bango. Mais ndeko na nga, yo babebisa réputation, yo babebisa réputation na yo epa bato, yebaka yango: Nzambe azalaka juste. Nzambe asungaka bato babebisaka baréputation. Nzambe abongisaka bisika babebisa. Ndeko na nga, zalaka na elikya na Nzambe. Yebaka, so babebisi réputation na yo, soki basali yo mabe, soki makambo nyonso nalobi ke elekela na nzela na yo, yebaka oza mwana lipamboli. Yebaka, ntango ozobebisa vie ya mwana motu, ntango yo ozoyina mwana motu, ntango ozomaltraiter mwana motu, lipamboli ya mwana na yo nde ezokende pa na ye. Il faut boyebaka yango. Osali mwana motu mabe, yebake lipamboli ya mwana na yo eke epai ya motu oyo osali mabe. Omonaka motu wana azokola, vie ezochanger, makambo no ezokoma bien, mais ya yo ezaka ya boye, vie ya bana no ezaka ya boye. Fungola nzela mpona bana na yo. Ndeko nanga, ntango ozobota, azala motema monene, motema bolingo, motema ya kolinga bato. Tellement ke totiaka mitema ya mabe, ekoyaka korendre mal na bavie ya bana na biso. Omona mwana azokola, vie na ye ezotambola mabe, vie na ezotambola bien te. Yo déjà mama obebisa déjà na ebandeli, odétruire kokola ya mwana na yo. Bénédiction moye ezala eza te. Bato oyo basalaka babolamu, kasi nyonso mwana akotambola, akozalaka na bénédiction, baporte ekofungwama, makambo malamu ekolanda ye. Mais soki oza motu mabe epai ya bana ya bato, motu malamu epai ya bana na yo moko, yaya, Nzambe azalaka juste, Nzambe azalaka juste. Linga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka, elobamaka déjà bongo. Zala mayele, change motema na yo, bongola motema. Toza na ntango ya bénédiction, Nzambe azopambola na facilité kaka boye. Soki onégliger, yaya, obanda olela kaka, obebisa génération ya bana na yo. Bana bazoya bakola, bakuta ata lipamboli déjà mama esi abebisaki na ebandeli, ezala vraiment pasi. Abonnez-vous massivement pour plus d'actualité. Merci beaucoup.